Vérité Makiese Niki, grâce et grâce. Vérité Makiese bika ya kutela vérité. Uzeyi kisalu, eh, eh. Vérité Makiese tika nayebisa yo Niki, oyebi mosala, eh. Vérité ezali notre groupe ya tous les jours. Vérité ezali notre groupe ya tous les temps. Simon Bongo. Bonjour, bonsoir. Na bami nyonso babone ya Vemake TV mpe na bafan tu oyo bolingaka mama Verité Makese, la polyvalente Niki 4 fois mama, bakopesa Nzambe raison. Naza déjà awa na kati ya mabele ya Wambo, donc naza déjà awa, toza ensemble. Donc Vemake etamboli mpenza mobimba, toza na Immortel Kabemba. Vraiment toye kaka kosala mosala ndenge ezalaka, donc toye tourisme te. Balobi na ville faut kotambolaka partout, odécouvrir mpe baréalité ya bamboka mosusu. Boyebi mama Vérité, bino boyebi kutu ke akenda kenda, akenda kenda de Kabinda akunene. Lelo toza na Wambu, toye tourisme te, toye mosala, toye mosala ya notre papa apôtre Walo Muchenga. Lobi déjà mercredi mosala ezobanda. Soki tosilisi vendredi, dimanche tobandi lisusu na église mosusu. Donc toza mpena ensemble, tozotambola na apôtre Walo Muchenga. Après kotambola na apôtre Walo Muchenga, toye mpe kosala baémission na barendez-vous oyo toza nango na basali ya Nzambe, lokola évangéliste George Sala Fogo, évangéliste George Sala Fogo international. Ye mpe azaka international lokola ma Vérité. Tokosala susu émission na pasteur Serge, pasteur Serge. Tokosala émission na papa Claude Kinkela, toza na papa Fils Ndondo, toza na pasteur Adam, toza na donc basali na Nzambe baza ebele. Toza na rendez-vous ya kosala mosala yango. Lokola aza déjà na kati mabele ya Wambu, nakokobosana te kopesa mbote na bandeko na ngai nyonso baza awa na Wambu, po bango nde bayambaka biso depuis tokomaki. Bapesi biso esika kolala, bapesi biso ya kolia, bapesi biso ya komela. Ya liboso nazodédier, nazopesa mbote epai ya mama na nga, mama oyo abota Vérité Makese Nikila polyvalente, mama oyo abombanga 9 mois na libumu, amelisanga mabele na ye, mama Emilia Matondo. Mami, femme forte, mwasa makasi oyo abokola bana na ye na bata nyonso, abokola biso mpo lelo tozala oyo tozali na ngolu ya Nzambe mpe na sagesse oyo Nzambe apesaka ye. Mbote na mama na ngai, mbote na ngai na Amega Denewade, Amega Denewade, mobali oyo ya motema malamu, ayebi koyamba bandeko na ye. Amega Denewade apesaka esika kolala, apesaka ya kolia, apesaka ya komela, mpe cweke ezangaka te. Mbote na ngai na ve Léon Makobo, Jimmy Changer. Nayebi ke nakuti yo na Wambu te, oza na Lwena, oza na Lwena penepene na frontière ya Zambie. Jimmy Changer, papa na Divine, yo mpena sans oublier de longue date, osala trop batan wana nyonso tozoya bawambo. Nabosani te nayesu kopesa mbote kaka na kati ya Wambo awa, Shiro Chamala, Shiro Chamala, bambote ebele. Nayesu kopesa mbote na moto ya motema malamu, nabengaki ye na 4 heures du matin, nakomi na Macon, Wambu malili makasi, makati pongi na 4 heures du matin, adémarrer jeep na ye, aye na Macon, ayezwa biso. Moto yango bolingi boyeba ye, Patrik Mamona, Nzambe ya parabolique na kati ya Wambu. Patrik Mamona, Nzambe ya parabolique. So bopekisi nga te na do répéter kaka nkombo na ye, même 10 millions de fois répété. Patrik Mamona, Nzambe ya parabolique, ki Nzambe na Lwanda. Patrik Mamona, Nzambe ya parabolique na kati ya Wambu. Immortel Kabemba, soki opekisi nga te na korépéter kaka Patrik Mamona, Nzambe ya parabolique na kati ya Wambo, nulle part ailleurs. Baza mibale te. Napesi su mbote na ngai na Kwitu, mpo na pumbwemba moko nakoti na Kwitu. Na Kwitu namoni Medongies, Medongies pade pade, baza mibale te na Kwitu, Medongies aza ye moko. Nazongi na nga su na Wambo, eza bana basi moko bayebi oyamba. Bana basi wana bayebi ovalorize moto, bayebi koconsidere moto. Micheline Mavinga, Micheline Mavinga na kati ya Allemagne, vraiment bambote ebele. Micheline Mavinga, donc ntango namoni Micheline Mavinga, namoni mbamo Tantine Malemboso, hein? Bango na kati ya Allemagne, basi ya makasi, basi oyo bayebi oluka mbongo, hein? Basi oyo bayebi ndeni bapesa motu considération mpe valeur ka na kati ya Allemagne. Mon yaya, mon vieux Kwaim Joan, we simbaka moto yango ndenge omesana. Donc Kwaim Joan, ye azwa na ye v asala v ya kolatisa motu ya mama Verité. Donc mon vieux Kwaim Joan, na mopanzi ya Kwaim Joan, bambote ebele. Mpe mpona kosukisa, mon petit frère propre, mon sang, Brice Nkosi ya Christophe Nkosi, Brice Nkosi ya ba Christophe Nkosi, Brice Nkosi ya ba Christophe Nkosi, vraiment bambote ebele na Wambo mobimba, Wambo mobimba, napesi bino bambote ebele. Padu Menga, Padu Menga, bambote ebele. Lourd, bambote ebele. Himalaya mobimba, Mercado mobimba, na Mercado baza tellement ebele. Mercado mobimba, Babel Matondo, 5 fois père, bino nyonso bambote ebele. Nzambe ya lola apambola bino mpe akoba na kopambola bino, mpo bolamu eleki ebele. Check check. Vérité Makiese Niki, grâce grâce. Vérité Makiese bika ya kontela vérité. Uzeyi kisalu, eh, eh. Vérité Makiese tika nayebisa yo Niki, oyebi mosala, eh. Vérité ezali notre groupe ya tous les jours. Vérité ezali notre groupe ya tous les temps. Simon Mbongo, bambongo ebele. Mandela Zidane, motema ya Bobet Lupengi. Ya papa Basaula, yo na maître Julio Kanza, oyoki misapi ya Joël Mbala, l'ingénieur de son. Jessica Kinsala ya Irène Biselo. Oyo ezali El Kinsala. Je confirme trois fois. El Kinsala, El Kinsala, El Kinsala.